Et puis dans cas moi, c'est tous les jours maman Denise étrangère, maman Denise rwandaise. Mais nous avons raté maman rwandaise, bon quand on a solo na lingala, na maman Marie. Mutatangi na liseto bongisa. Baye billet na mbinza. Baye billet na limité. Mais moi si ya frère Martin, tolo basikoyo. Pour me reprocher à été. Si vous avez mon frère Martin tolo balingala. Nana ebita que mon frère Martin c'est une Camerounaise. Bon yebi que na Butembo prison ba criminel bazakuna. Ba guerrier, ba commando. Mais pourquoi vous tinda te ba soda o ya malunga ba sécuriser prison modèle wana? Mais tamana ki ça. Au moins soda donc alati bi bende, alati ba poignard, alati ba singa, donc amikangi a comme le robot. Puis avec ta la démarche qu'on les gana musicien, t'es la soda. Mais pas ça la nini on ça. Tindika Télévision, chers internautes, bienvenue dans ce nouveau numéro, toujours avec votre humble serviteur, le conseiller indépendant, autoproclamé, sans ordonnance, sans salaire et surtout sans flatterie, toujours Nanko, Kamwasi, Chilombo. Soyez les bienvenus, émission Bandi, partout dans la émission Yalelo, Bandi, et week-end de Nabiso, chers internautes. Bossez déjà, attachez vos ceintures. Bota la émission Tina Souka, Bozuba no samike, Boche bango pembeni, bana makele, bokangeli bango na chambre. Oyo bayo ramwa ma solo ya politique, vana na ye, yebisa ye calme, ba sujet nyonso d'actualité, toza ko panzanteke na minutes oyo. Voilà rapidement à la une, toko beta li solo ya évasion, to penenge ba kimisi ba prisonnier na Butembo, toko loba yango vérité, pourquoi côté est toujours il y a négligence. Négligence, boyebi prison et bombi ba criminel. Mais bino, bodo tchama trois policiers de FRDC, ceux qui batubaye, ba kimisi ba assassin et tikali nengi wana vide. Plus de 800 prisonniers, plus de 800 bakei nanzela ba yibi bantaba ba soso ba meme calmement sans être inquiété bakena bango lokola l'état existe kate. On en parlera. Lelo Vital Kamerhe maman na costume ya bleu comme d'habitude, mariage ya ndeko ya Fachi Beton ba invité parmi ba invité de marque VK avec Amidaskin pembeni. Zoua malassé. Kazaka ya taille, on en parlera. Dossier Kabound, cher internaute, tu peux aller solo. Kabound déjà 3 jours dans la cellule naie, il y a na prison ya Makala. Batmala ko kamwa badon di maté tangu Vital Kamerhe kota ka prison le premier jour akagi photo atindeli batuke akoti prison. Mais Kabound batata ko zelaye na moniere ya pembe atinda photo tisiko yo photo ezomo anati. Fayoulou atteint message, Mouzitou atteint message par rapport à emprisonnement provisoire, si on peut le dire. Il y a Jean-Marc Kabound à Kabound, Nakoyeb Sabino Balobinini. Donc, Betali sous les solos, il y a maman a décidé. Vraiment, ils ont dans cette actualité. Yemoko asengi pardon, Yemoko asengi merci. Mais namoni ba politicien a décidé de visiter. Ba yambi même na cellule na bango pese micro maman lobia kotika combattre à continuer toko beta li solo. Et enfin chers internautes toko lobela ba maman oyo ba tombokeli maman Denise parti obo katela ngango to chango na TikTok ba maman baye mabe contre maman Denise. Certaines mamans na lo batandingi wana beaucoup de sala ba vidéo, beaucoup de sala ba audio
contre la première dame. Asalibino Nini. Est-ce que maman Denise Mdatinda qui yoke mbala judoka? Yo moko tali mibali peda omoni bo, ngala moni mobali nanga judoka. Si quoi judoka comme présidente, est-ce qu'il y a un problème maman Denise? Otamule moni yo fobala na yo mwalimu. Oh Mwalim Abdul Karim, d'accord? Si quoi Mwalim comme présidente. Yo comme ko finga Mama ya mokonzi, mwasi ya mokonzi. Asalio nini? Est-ce que maman Denise Matinda ki yo ke linga taximen? Ngaba livulu ngaba. Après si versement, moi m'a soit bana, bon ça la moi économie. Est-ce que ça m'a bien? Yo za na poto. Yo moko monike obala mutawuti kin. Ba muso bala bendele. Yo moko monike fo bala mutawuti kin. Bovandi simbite obengani ye. Pona mikanda, mundela za prise en charge ya bana na yo. Le col a mikolo na poto ba ko changer ba ko sala ba vidéo ko finga première dame asali yo nini. Tangu facha to table ala limite ba mona ki ete. Tangu facha ke ko tanga na ye na mbanza boma. Pourquoi on a qui est kunati? Et comme il y a les Kambou contre Maman Denise, oh Libala, oh boye, on en parlera dans le dossier, on va être clôturé. Émission Yalelo. Voilà, chers internautes, encore une fois, Caribou, bienvenue, welcome, bienvenue dans Tindika Télévision. Tokena ma solo ya prisonnier. Na Butembo. Je crois ils ont makabakobomba boyoki sango ba ADF. Il semble encore que basangana ki basala ki dio na M23 ba kiti na Butembo ba bimisi plus de 800 prisonniers, la plupart ba criminels pe ba anciens ADF. To analyser kaka to solo la entre biso na bino. FARDC, ministre ya intérieur, Mutuna biso ya IDPS, photo lo baka ba vérité. Lobby to sala ki descente na cadre ya réforme ya la police, na ministre près le président de la République, je cite Nana Manouani na Kiumba Mfumubuku Mulonge Shiwa Kalasa, professeur des universités. Océan. À quel côté là, secrétariat exécutif, on va dire appui n'a suivi, il y a réforme, il y a la police. Mais c'est là qui milelo na milelo. Na ba document ya pamba, lettre ya pamba batina na ministère intérieur, ba lettre wana, donc comment ba lettre morte. Ba signaka te, réponse ya kate. To critica Kabila makasi hein, mais biloko monsieur ezonge la biso. Ba lettre ya pamba administration na ministère intérieur. Pour na ko signer kaka bozongo sele bango réponse, c'est tout un problème. Faut yoka ba colonel, ba officier supérieur, il y a la police, ndengi bazo sala ba réclamation par rapport à la réforme de la police. Trop de problèmes. Et les loyaux, bato bana ko appuyer réforme wana aide extérieure, ba partenaire, Union européenne, yango mwana MONUSCO bazo bangata bisoti. Est-ce que le chef de l'État est informé? Mais il sera informé d'ici peu de temps parce que Nana Manouani, la ministre près le président, va passer par attribution à Sika. Alors qu'elle ne peut ça rapidement rapport. Certainement, le conseil des ministres à l'élo, le chef de l'État est déjà saisi. Pour moi, qui va dire ça, comme la police à proximité. Et dans la police, il faut une formation adéquate. Oh, ceux qui civils à mon policier a eu problème. La police,
Si vous avez qui m'a pas ya policier, ba solo la ba kabulata lipa. Voilà police auto linga. Mais vous avez ba mitu kala mango tambola wa si baby poli. Na solo. Ba te vous avez magasin qui tambo police de proximité. Donc là ba écriture kimi. Et comme munzuluku. Tout ça c'est parce que l'état doit intervenir ba partenaire. Mais partenaire on peut ça mbongo lelo mais lobby on peut ça. Donc gouvernement na ministère de tutelle, bato tcha bambo côté. Maintenant, chef de l'État a se saisir na dossier oyo grâce ya Nana Manouanina Kiumba Fumubuku ministre près le président. Bon yebi ke na Butembo prison ba criminel bazakuna, ba guerrier, ba commando. Mais pourquoi boko tinda te ba soldat oya malunga ba sécuriser prison modèle wana? Mais tama na kisasa au moins un soldat donc alati bi bende alati ba poignard alati ba singa donc amikangi a comme le robot puis avec tamu la démarche qu'on les kana musicien tel un soldat mais pas ça kana ni na kisasa beaucoup qui sera bangono ce qui mvuka tinda bango kuna bagana ko surveiller ba prison ndenge wana siko batu wana ba ke wapi ba ko zongela ba crime ba ko kata batu mitu. Donc facilement raboye baye babimisi batu na bango toleka nanzela ntaba batomboli même ba memi ngombe kokoka ba na ba soso. Je ne sais pas si vous avez ba image na posa ko lela on dirait l'état zaté ministre intérieur ministre ya défense faut vous ça la capena donc elle moko ba dio bino mibale vous écoutez na ba bureau. Mais donc, on a na kuzu, na kunda, na batouare. Donc, on a une décision en privé, tout ça la nini pour la sécurité, qu'on prépare, qu'on bongisa, qu'on protège ce qu'on appelle l'intégrité territoriale. Kakaboye, donc ça c'est ma gamme de benda, ma BBC plus de 800 assassins. Bazongi na bango na cité. Bako sala ba dégâts. Mais bota na Kinshasa ba on les a venir no comme soldate yemoko cordelette yemoko weple yemoko soki nini donc bera cheboye akota jala ngana lotoko nzambe na ngai ezala kate ba sa ni na Kinshasa bon récupérer bango ba ke ko kengela ba prison ndenge wana et maintenant prison vide, assassin, sur le terrain, population, comme une insécurité. Et puis il y a des prison, il y a des crimes plus. Ce que tu as dit, gouvernement exact. Toujours négligence na est. Négligence na est. Bon, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as ba fongo la barrière wana babude ba fongo la babude bo ya beta bor pa bango tout la musique izaka ba koti ba kendaka wapi ba monisco mususu na ba tennis civil na ba catch. Pourquoi toujours faiblesse na est? Armée oyo armée zaïroise à l'époque. Et donc ça là, miracle. Et donc on a libanda ya mboka. Lelo, moi ce qui M23, comment on s'accane à biso. Bafanda, ce qui bunagabo, ce qui bunagabo, ce qui ti lelo to zangote. Mutu vanda la position, il y a biso koto, il y a bango koto. Et comme une négociation, et comme une diplomatie. C'est vrai. Ce qui est secrétaire, ce qui est général, ce qui est États-Unis, où tu as? Bien bon, bon, ni atabango. Oh, ni la président Félix, si on a la président Kagame, donc on négocie dans un petit pays. Oh, ils ont le éléphant à genoux. Bah négocier avec la position de force. Et puis on a appris aussi que M23 va avancer. Quand on a trois localités, biso ce que tu vas dire, tu vas là-bas, on va y aller. Biso quand tu riposte. Non.
Il faut attaquer. Le coup déjà États-Unis, bah ça le constat, bah lobby ouvertement, qui est Rwandais, bah ça n'est pas nabiso. Bah là bas Fati Beto déclaration de guerre. Nzela makolo, na ba policier, na ba cadre, na ba moura, biso toi les toi qui les score bunagabo, M23 ba silisa biso. Même si pour lobby ok, bah occuper place na biso. Yo somole muyibe konti chez yo, on négociera na vieux muyibe bima na yoko. Vieux muyibe ce ko kenete. Na parler na yo muyibe ça konti. Bo so moni place mais comme il bana bango ke nango déjà. Alors ça vieux muyibe est-ce ko kenete yo moko te? Bétaillé. Donc muyibe il faut sentir. On pas contre lenga na parler mi ko lele ki na bango la ba ko na émission te. Mais, alors, on Mouyibe a sauté à outil pour aller dans les colos. Donc, système à Baswahili. Donc, Mouyibe a outil les colos a sauté. À quoi il a mis la barbelé, Makila et Tamola qui botti na balabala. Mouyibe, il faut sentir que ah, on bali bazar la parole. Donc, M23, bah, fala na bango na Bunagabo, ce qui Bunagabo, ce qui nini, bazo mena na bango café na Tongo, na Diamba. On dirait FRDC n'existait pas. Donc là, la bombe la binoté, ministère de la Défense, le ministère de l'Intérieur, non va convaincre ngati. Ça n'engage que moi. Lelo Vital Kamerhe est invité dans la famille présidentielle. Famille à Fati Beto, bazo balisa. Ba invité Kamerhe. Suko Zoua Kazaka. Non, tu n'as pas photo, hein? On tient la photo dans la émission. Avec Amidasken Pembeni. Donc, la politique, les relations se créent ou se font, se défont, se refont. J'ai tout dit. Naleki. Dossier Jean-Marc Kabound à Kabound. Donc, la moni ba yami Kabound très bien dans la famille à opposition. Parce que frère Martin a sengi libération immédiate, il y a Jean-Marc. Namoni Adolfino, Mozitu, il y a lobby et dali règlement des comptes. Na évité, alors ça la allusion nanini, ça l'engage que lui. Toqué rapidement na dossier à maman Marie, il y a SID. Ngana mona ramène on a ça na kanluka, nzo abama chango. Chers internautes, Mboka a échangé. Oui, Mboka a échangé. Biso ba o, tu bana osala émission, muso osala émission, o ki makolezo lenga. Osala émission hein. Mais makolezo lenga, yo mo kimi na parler, muto ayete yo mo kimi. OK, faze pena côté mon boy. O ebite ko la muka. Mais tala maman Marie après plusieurs vidéos, il y a des insultes. Kofinga Mokonza Mboka, akomi kofinga première dame, bazuye, babetiete, batortirete, entendre yekakaboué. Nandimite utaki sur PV. Général Kasson a dit c'est à maman pardon hein, l'esprit a bien. Je crois botana ba image hein, avant chaque commentaire. Boyo kayemo ko maman ngo makamba loba qui malgré a changé mais boyo kabino moko ba betiete ba tortirete oh ba simaki nga boy oh ba simaki nga place boy rien. Et puis na âge na yepe pour se peser ya kolemba. Maman yemoko alobi yango ke basali ye elokoti. Et puis yo mutu basi bakangi yo to bakaka bakangi yo. Mais oké kokuta na lisusu na mwasi ya Mokonza Mboka. Pe ayambi bino na salon na ye, na mobali na yo, na mwana na yo. Mais obimi oké koloba sur n'importe quoi, on a kotika te. C'est bon?
eloko elekitika ezate ya mbala oyo ole bapolisi baketiko so na ndako baketiko place mosusu po yebake leta azali divorce kitoko oyo apesaka cour na ye peine namonaki yake naye kotala yo mbala oyo divorce akoya te boyoka na makambo ye moko mere wana alobaki regardez na kozongela lisusu te ta mokolo moko oza mwana na ngai limbisanga mama limbisanga tuku na tuku sambo na sambo limbisa ngai nzoto eza makasi te ndenge na telemi awa nzoto navandi awa na liboso ya bakonzi nzoto eza malamu te nzoto ezolenga pasi mikongo mutu pasi encore nabelaka maladi ya to pasi ndenge nazali awa nazakimia te limbisanga mama Denis limbisa mama na mutu wana oyo ya journaliste wana mama bazosala bavideo na bango na sentiment bakamati makambo ya mabe balekisi na liboso oyo malamu batiki mama limbisanga mama na yo limbisanga mama na naza makasi te kongo etambulaka sango tala mama mokolo wana tala mwasi ya president akeko bomisa ye tala boyi nzoko nde ezalaki likambo na yo te journaliste mutu aye kokotisa biso na mbeba mama okomiti mama po jana baina tu so komi na sa interview ba papa general na komi ba ko komisa ngati na kati ya ndako merci na nyonso obo sali pona ngai merci na bakonzi oyo pesinga pe ba kotika ngai na kati ya ndako baza mingi te bamususu bakotika ngai na nzela babwaki nga pona zelo merci mingi bon merci maman otika mama biso toke Bonjour papa. Maman Marie, ça va? Bonjour maman. Bonjour. Bobanda. Bonjour. Bonne. bien maman En tout cas. Maman Marie, bonne santé. santé bien moki Madame Mouké. Oh Mouké Moussouségé wapi? je te zamana tukomi balako En tout cas. Nasepeli te na yambi bino na bondele général nga pi bimelanga maman Marie na sola na ye ko critiquer politique ya mokonzi ya mboka c'est normal mais ma fille nga nde eloko ya mabe oyebi mikolo tozalaki na dossier moko tozolandela ya mama Marie Info oyo afingaka bato salobaka lokuta oyo babengi diffamation alors depuis vendredi tozwaki ye ici. mama Denis apekisi ngai na nyonso oyo nga nasalaki amoni yango mabe kasi lokola aza mama première dame aza mama asambelaka l'éducation oyo ye tosambisi ye tomoni ke délai na biso 48 heures ekoki tout comme tokaki kotindela parke mais tomoni na niveau na biso topesi ye mwa kokebisa azonga tant tozongisi na ndako nde première dame abengi alobi alingi alandaki na bareseau sociaux ndenge bato baloba epuis bafingaki mpe ye abinono alingi amona mama wana mpe tokei tozwi ye toye na yawa mpo mama apesa bango mwa conseil asoi na bango apesa bango conseil yango sikoyo tosisi mama Denis Botala, qu'il y a un changement, chers internautes, dans ce pays. Tout le monde critiquer maman. Maman, ben, n'a plaignante n'a été. N'a la funda qui était. Yom to fingi mutu. Boyo qui ba propos. Chilamba yo.
yo Denise Nyakeru kombo ya nya ezalaka te na Congo boyoka bakamu tout mama na lobaki. Mais moi si ya président olia beti sa yo fimbu ayambi yo lisusu na palais royal. Chers internautes, n'est-ce pas Congo échangé? Boyoka lisolo ya mwana moko ya mwasi ya kena kokanga suki quelque part azonga te na kitambo. Boyoka lisolo wana ti mwana kikanga na suki quelque part. Mobali ya mama lo kanga suka seplaki na mwana ngote. O mwana hotela ngapo na nini? Il paraît mwana na zonga ti. Bozoka différence. Botala nanu mutu kokanga suki mwana ya mwasi kokanga suki quelque part mwana wana abunga. Il paraît mobali ya mama wana oya lokanga suki mwana kanga suki otala pona nini? Otala pona nini? Mwana wana abunga. Mais tala lelo yo mwasi ya mokonzi oyo ba fingi ye pe ayambi mama wana fingi ye na palais royal. Asengi pe bolimbisi. Mais après batiki ye petit na ndaku. Yo ka mama ngota bimona siko ye donc ye ngunza. Batendi ngada senga pardon na kutika bitumba te. Mama batela mwa mikolo na yo muke otikali nango. Nzambe siko mutako beta yo. O ezali Afrique. Pouvoir ya Afrique basakana nango ti. Ba pouvoir ya Afrique elia kabatu. Mais bo sepela na pouvoir ya Afrique bozi mwana ya Tshisekedi. Bozi muta yebi Bible. Ofingi mutu batiki yo bafandisi yo na canapé. À l'époque, même ya Mobutu, même ya Kabila. Yo ko na canapé wana. Ce qu'on voit na mabele. Les putane ko zate moto otika na jipo nzuluka. Mais tala ninga pesi honneur. Mais bato décidé bazo kosa yo. Wana okomi ko lukila sikoyo nzela ya molili yo moko. Nzambe akotika yo mbalo mama. Combien mwana te ko komi star Ba komisa yo ba micro ba internet YouTube C'est bon. Talanga bien so tala émission oyo. Loko za ba YouTube. Na pesi yo conseil. Mbalo mtako beta yo nzambe alikolo. So le gata na présenter pas Sassou. Awo ya mona kiti kuna. Na ndako na na salon. Pas Sassou. Ou bien Angola. Bon c'est ensemble merci toujours président a bien na moi si a bien. Donc moi si a président a bien. Voilà. Continuez maman finga lisusu. Na la moni vidéo fingite mais finga lisusu. Obiga na continuer combat olingo libérer Congo. Donc yo ne Jeanne d'Arc C'est bien. Awa Rabi ne change pas au kata au tela parti oyo na TikTok. Basi nyonso oyo lelo bolamuki bana makama mama Marie bokomi ko finga mwasi ya chef de l'État. Bokomi ko critiquer maman Denise. Eloko ya liboso boye bayango moni na vie oyo ndenge to botamaka. Il y a ce qu'on appelle les destins. Nabi maka les destins, nabi les destins. Donc destin amutu ezalaka ndenge azobotama bania na ye ba chance na ye abimaka nango déjà. Et puis tangu zemi ya mutu eza kokota ezalaka soki bokolona pe papa na mama na en bon terme, harmonie, climat kitoko, mwana wana pa yaka na ba chance. Ce qui perd ça melaki zododo, mera melaki tirbo, kembo robota kuluna. Donc basi le col maman Denise Nyakeru, to basi ya ba président.
bazalaka bafortsaka te bayebaka pete même na bolingo ke mobali na kobala oyo lobi okozala président bayebaka te ezalaka makambo ya kobombama soki ezalaki bongo nde baprésident bakimaka déjà bien avant parce que 1 million de femmes bakolanda bango na nsima mpo babike lobi akoma président. Est-ce que maman Denis mutu atindaki bino bolinga bachauffeur facha bane kotambola awa na limete atangi na mbanza boma bino bantandi bomonaki ye te matin midi soir oh rwandaise bon yo congolaise omonaka fachi te yo za congolaise muluba muswahili mumbeku yo mutu abasankusu mongo omonaka fachi te. Est-ce que vous avez un jour dans le président? Bino mo bokeko luka ba musulman. O na luki na mwalimu. O musukuna te nga fo jidoka ya matete. Po biso basi faut se sentir en sécurité. Fona linga sikoyo deuxième dan na jido. Ce que deuxième dan na koma na ye président. Faut de maman Denise. Et puis dans cas moi, c'est tous les jours maman Denise étrangère, maman Denise rwandaise. Mais nous avons raté maman rwandaise, nous avons solo na lingala na maman Marie. Mutatangi na lycée to bongisa. Baye billet na mbinza. Baye billet na limité. Mais moi si ya frère Martin tolo basikoyo. Pour me reprocher à été. Si vous avez mon frère Martin dans le balingala, Nana ebita que mon frère Martin c'est une Camerounaise. Yé moko mobile na ye Wara. Andakara. Moi c'est frère Martin nana moi ebita que azali ndeko ya Samuel Eto'o. Mais ko yo kabisa ba résistant na poto, biso ba résistant, mais bino ba résistant. Ngonga yango ti mo lo bagati. Que moi c'est frère Martin Camerounaise. Ndeko ya Eto'o. Vous n'en parlez pas. Bon si moi c'est frère Martin azolo balingala. Pour bon mon écoute ebo bina rumba te bota la mariage bakene dernièrement la kingakati. Ce qui frère Martin qui na gauche, il y a qui na droite. Bon mais tu rappelles les solos là. Donc boti kanabino bota la ba vina bino. Maman azali première dame, azali moi si ya Fachi Béton. Oyo ye moko pe ayebaka te ke Fachi Béton comme président de la République. Ayebaka te. Eza chance na ye. Yo pe kino matana ngoma mangengenge bana mususu okobala président ya 2050. Changer bizaleli zalape poli tanga pe classe parce que moi maman Denise français le bagat attaque classe yo le comme moi chef président on le bagat soit naki yaka tama on peut sur micro devant bassi ba président mususu ozo micro loba et donc on s'exprimer en public oh qui m'a dit et à pas si va ndeko na ngai biso na lingala to loba bikolo yo moninga azwi sepela soko sepela ko zoya baninga nzambe pe ko pambula yo ata en 2052 on appelle moi si ya président mais on comme déjà vieille femme mais na ko sepela kaka okomata moi si ya chef de quartier. Émission ici la raté et Sili. Ngana bino soki lobité dimanche. Merci, botikala bien.